Dirigeant sur www.congostate.com, votre nouvelle émission Amis le Congo, une émission qui parle du Congo dans tous ses aspects, mais beaucoup plus de la politique en République démocratique du Congo. Retrouvez-nous très bientôt sur www.congostate.com avec la vôtre Hortensia Salamalimpia. Sana le loco swana, toni pesa mpona ekolo. Togota maba kongole, tototika la ba kongole. Bolingate ekolo mosusu, e akoka bola mboka biteni. Mitema ya ba kongole, ekomi kopela na ba moto a souffrance. Tokomi ndele lo nansuka, panso tola muka tola ndela mboka. Boyakani toyokana, Kande solution ya Congo Kogunda peko swana swana Nakati na biso lelo totika. Bona mbiso na www.congostate.com. Emisyon na bine ya sika Ami le Congo. Emisyon oye ko beta na solo ya mboka na biso Congo. Mili toko beta sete na oye tali politik na mboka na biso. Boyanda biso kalamilite sur www.comoste.com na wabino Hortensia Salamalimpia. The African Union is born. Each and everyone around the world must know that the Congolese people need peace. In order to have that peace, now is the time to help the Congo to regain its integrity. Peace, peace, and more peace is what we need.